Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe, ndenge tosolaka ngai na bino na émission biso. Nous voulons savoir, émission erataka jamais, jamais na bandako na bino. Mpona nini jamais erata? Po bino nde botindenge nakende kosala émission ya bacatcheurs oyo bino bobengaka yango kindoki, biso bengo bokoko. Soki moto azomela Kongo bololo mpona bika, eza kaka biloko ya bokoko te. Ebongo soki moto asalisi motu mbasi, eza kaka bokoko. Mais yo soki omoni kaka omeli kinini, wana nde kisi Kongo bololo to nini, eza kindoki? Eza kindoki te, kaka bokoko. Kinini mpe basalaka kaka na banzete nyonso yango kaka ndenge moko. Donc chinchirichi yango nde biso tolukaka, catch congolais 100 bokoko. Soki na bande émission nasekaka, mais kasi mikolo towana mwa mawa moke, mpo tolobi quelques mots mpona champion Edingwe. Mes condoléances na famille Maprima mobimba, hein? Vieux Edi, Maprima, Loui atikaki biso, ça fait déjà 2 semaines yango oyo tozolela vieux Edi. Je crois bien que napesi bino da programme ke ebimi, ekolongwa na Maroc, ekokóma awa le 5. Tozala ebele na aéroport ya Njili, toaccompagne vraiment ebembe wana ti na morgue ya Cinquantenaire. Nde ekoya, ekosala biso bien makasi. Mais tobosani te, tozolela na bacatcheurs elongo. Tolobi famille catcheur mobimba nyonso ya Congo, en tout cas bames condoléances kote bozali, précisément na baféticheurs, bacatcheurs basalaka bokoko ya mboka na biso, oyo balanda tobaka tobi ye nde abandaki système ya retournant à l'authenticité. Donc ye nde azongisaki biso na bokoko. Oyo balanda lokolo wana, bino nyonso, bino bames condoléances. Mpe bacatcheurs nyonso na bajournaliste nyonso oyo basalaka 100 catch congolais, en tout cas bames condoléances na bino mpona tokufeli vraiment icône na biso. Tozolela elongo, mais tokolela boye te. Yango tomaki mikolo toa na spécial catch congolais en deuil. Tozosolola na bacatcheurs moko moko, tozotya bango quelques mots mpona champion Edingwe. Toye lisusu wapi? Tozongi mopanzi ya Tshangu. Boyike totamboli na baplace, badistrict na biso nyonso ya Kinshasa. Totambolaki, tokende ti Balukunga, toke Bafuna, totamboli, totamboli, tozongi lisusu na Tshangu mpona nanu lesangi ekoki te. Tokokata spécial deuil, eza kaka jour oyo bakokundende Edingwe. Mikolo tolobela makambo mosusu te, tolobela, tobeti mwa lisolo no ndambu, tolobi makambo ya vedi, tobeti lisolo no ndambu, tolobi makambo ya vedi. Toyaki na Tshangu, na Tshangu précisément esika ya champion de Tshangu. Tobaki champion oyo akoleka na émission mpo aloba quelques mots mpona Edingwe te, a champion te. Ye abaki oyo champion na ngai, abaki babi na oloba nanu te, bango baloba, baloba, ngai nakoya koloba na nsima. Nani? Champion Lipasa, mbote champion. Oui, mbote ya Nzambe. Ah, champion Lipasa, boni santé? Eh, kimia vraiment. Tozoka bino, tomona vraiment eza mikolo na mwa mawa, mawa mingi. Non, toza vraiment na mawa, toza vraiment na mawa parce que oyo tobungisa icône, icône champion Edingwe, moto na asala na biso balipasa. Lelo toyoka basentiment ya kosala catch, eza po icône Edingwe, moto na catch. Oyebi vieux wana, bafinga ye trop, baloba mabe trop. Azaka molakisi nzela. Aza molakisi nzela. Tokozonga epai na yo, totuna nano moke: mpona nini tomoni bato mingi bazoya kosala quelques mots bango moko, mais yo olingaki oya na motu na yo moko? Mpona nini obengi motu na pembeni na yo? Ah oui, motu na nga azoreprésente club parce que c'est aussi catcheur. Azoprésente club parce que biso baclub nyonso, biso bacatcheurs nyonso, tokufeli nde motu ya motuya. Oyo akufi aza motuya mingi mpona biso. Seke nakoki kozanga koleka club mobimba te. Donc ntango ye aye, seke club nyonso. Wana champion Lipasa alobi ke alingi te apesa mo kaka mpona ye moko, alingi apesa mo club na bango mobimba nde epesa mo. Moye atondisa bato ya club ebele makasi eza te, yango abengi moko mpona areprésente bandeko nyonso ya club. Mbote, champion local. Ah, maître, namoni lunette ya noir, système ka ya deuil. Système ka ya deuil. Koko na biso, koko na biso Edingwe oyo akufi, eza na mawa. Catch basusu vraiment wana, vraiment koko na biso. So tozwi l'espace vraiment ya kozalazala na ye mingi te, torépéter te ndenge amikufi, mpasi vraiment. Mpasi mingi na motema. Maître, opesi kombo te? Maître Chou. Maître Shungu, oyo bayebi ye bayebi ye, oyo bayebi ye te boyeba ye mbango. Maître Shungu, maître Shungu, tozonga esika maître Lipasa, mais totuna na mwa question moke. Bino bozwi chance ya kozala na Edingwe mingi te, kasi maître Shungu, ntango ozobunda, nayebi te, ngano nasala na émission te, première fois babenga yo pembeni na ngai, osalaka style nini? Nga na maître. Technicien. Maître Shungu, ntango Oyoki balobi ke champion Edingwe akufi. Mpo na bino baoyo bozwaki chance ya kokutana na ye te, regret nini esalaki yo na kati na yo ntango oke non, champion Edingwe akufi, yo ozwi vraiment temps ya kozwa temps ya kozwa na ye te? Esalaki regret nini esalaki? Na regretter makasi parce que basentiment oyo nga namonaki nango lelo, nga nazalaka te eke nazalaki ne pene te, me nazalaki na bagrand frère na nga, poko bapère na nga balipasa oyo namona mpe ya grand maître ndenge akufi, koko na biso wana. Namona yango mpe trop pa bandeko na ngai oyo nazalaka na bango, bapère na nga balipasa. Nalingaki vraiment mpe nasa participe, ye azala vraiment en vie, epesanga mpe ata chance ya kokutana, kozala ne likolo ya ringo mpo na wana. Yango nde esali souci mingi mpona akutani, abundi na Edingwe te. Nayebi ke bacatcheurs ebele balobaki, babi Edingwe azalaki papa moko oyo soki osimbami na ye, il faut oyebana. Donc komona afula atala te. Tozonga na esika ya champion Lipasa. Na champion Lipasa moke, champion Lipasa, Edingwe aza parmi baidole na yo oyo apesa basentiment bacatch. Est ce que yo mpo oleka na Tout va changer? Non, nga naleka na Tout va changer te, mais na bandaki kozala bainvité ya bacombat Tout va changer, mpo nga nakenda, nazwa mpe mwa bavoyage, nakenda mpe na Tout va changer mwa bavoyage. Donc Tout va changer akenda Maluku, babenganga. Tout va changer akenda Kinkole, nakenda. Tout va changer akenda, tokenda tout club na biso na Tout va changer, tokenda ti Kikuti na ye moko vie. Tokenda maître Dingis, mama Misi, na pauvre Fibo na biso. Donc tokenda vraiment Tout va changer, Espoir du Congo. Donc eza banostalgie moko ya bamakasi. Maître Lipasa, un mot mpona champion Edingwe. Mo wana tolingi totuna, toba ntango ofandi na champion Edingwe mingi, est ce que esi osimbana na ye, kobunda na ye? Bon, nga vraiment natikali obunda na champion Edingwe te. Nakikuti bato basenga komba wana, mais natikali obunda na champion te. Nga nakosala te, naloba vérité. Eza parmi baregret? Oui, eza parmi baregret parce que na bamoment yango ekomaki bamoment vie mpe nzoto ekomaki bien te. Basi okoma otie ye mosapi mponga na beta yo. Ekomaki bien te si bamoment yango mpe ndenge ayaki ovanda. Question mosusu oyeli ngai na motu kolobaki, maître Lipasa, nayebaka jour mosusu tofandi, maître Lipasa, ozalaka na bakomba moko ngai na otone na Edingwe émission, babengi ye, bayebisi ye, babi mwana na Lipasa awa asalaki bakisi moko, bacontre yango, aziki moto. Edingwe akati émission, atelemi, azwi vertige. Sikoyo j'avais compris ke banda jour wana ke bozalaki na mwa relation moko, yo na Edingwe, ya malamu. Mais lokola mwana liboso ya père na ye, babiloko nini ya malamu oyo Edingwe asala oyo emarka yo na vie na yo? Bon, d'abord nanu nga na Edingwe tozalaki na ba barelation, tozalaki nango, ezalaki nao liboso. Edingwe, c'était monstre. Edingwe vraiment, c'était monstre. Moni kaka tozoloba Edingwe, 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 mpo moto nyonso azolobaka Edingwe ayebi Edingwe na sens nyonso. Mais tozolela mpena Edingwe, c'était monstre. Donc tozalaki nanu na barelation nanu particulier ya bamakambo na biso nanu. Ya mystique, ya kimonstre. Yo mpo ozalaka monstre. Nga na rapela bato ke non, bato bafilme yango bamingi te. Nga na filma okomisi motu ntaba na na image. Et puis ve edi ntango ya kotala nga na hôpital, nazikili na Mwanda, nakoti na hôpital na Bondeko, ezalaki période ya grève. Nayebisaki médecin général na ye otala leki na ngai, tozalaka mibale. Donc wana sikoyo bozalaka mibale par rapport ya bomoto boye te, toloba soki wana bozalaka mibale na ndenge moko boye? Oui, na ndenge moko boye, et puis na regret moko boye, na regret moko boye ya douleur ayokaki ke aleki na nga azwi problème. Donc na cicatrice yango oyo. Donc ntango toomona boye, tozo raisonne ebele ebele vraiment makasi, mais mingi ya koloba eza te. Ye moto apesaka, ye mpe moto azwaka. Ye moto apesaka, ye moto azwaka. Papa Edingwe Maprima, papa Lowi, papa Lowi, que ton âme repose en paix. Akei vraiment, ezosala ata ngai champion lokale mawa mingi. Mais ye regret na ye mingi, soki azo raisonne ke ntango akoti hôpital, ntango papa ye kotala ye, alobaki te ke naye otala quartier, naye kotala leki na ngai. Donc nga mpe so na bete biso ke ntango Edingwe, jour mosusu nazwaka problème na quartier moko, asimbi ngai ya libuku, ake na ngai ti esika quartier wana, wabi. Oyo mwana na ngai. Donc ye azwaka bato vraiment na kati ya mitema. Donc nayebi te eh. Balobi ke Edingwe ntango alingi akufa, abengaki bato, atikela bato baliste, atikela bato na biloko. So nayebi te, est ce que Edingwe atikelaki mo eloko moko? Bon. Wana nde nazoka bazoloba. Nga vraiment, Edingwe atikelaki ngai eloko te, mpona kozala franc. Mais kaka nde nauti oloba awa, Edingwe, c'est un monstre. Edingwe azalaki na badistribution na ye ebele. Azalaki na badistribution ebele, azalaki na bapire petit na ye ya bacatcheurs, azalaki na bapire petit na ye ya baconnaissance na ye ya makambo na ye ya normal, azalaki mpe na bapire petit na ye ya badiabo oyo ke ayebi mpena ke te naa na bagénéral na ngai wana kuna, aza général na nga. Na barelation na nyonso Edingwe azalaki nango, champion Lipasa, otelemaki na bapire petit ya bandenge nini? Po otangi quatre sorte ya pire petit. Na barelation nyonso, otelemaki na mopanzini? Bon, soki déjà moto alongolaka déjà camion na ye na fibo, baye otala nga, c'est que relation nyonso, intimité nyonso, tozalaka na droit ya kobeta yango te ke ngai na Edingwe tozalaki na relation boye te. Motu nyonso efo ayeba kaka ke ozalaki na relation na Edingwe, eyebi kaka yo. Eza lokola nde nazoyoka bato bazowela biloko ya Edingwe. Non, biso fo tozwa, tokozwa eloko ya Edingwe, tokozwa biloko ya Edingwe. Mais biloko ya Edingwe, ata nazwi yango te, mais naza na capacité ya kozwa yango, parce que Edingwe na minute oyo akomi déjà esprit. Edingwe akomi déjà esprit, akomi déjà ancêtre. Donc soki naza na boîte postale na ye, naa na capacité ya kozwa eloko ya Edingwe. Mais bato oyo nde baza na bacapacité wana te, nde omoni bazowela: ifo tozwa eloko ya Edingwe, ifo tozwa eloko ya Edingwe. Oui, mais babiso baoyo toza na bacapacité wana te ke nazwa eloko Edingwe te, nazwa eloko Edingwe. Donc nga naza déjà Lipasa. Oza déjà Lipasa, oza na makambo na yo. Est ce que champion Lipasa, depuis obandi catch na yo, ndenge mpe namona da ntango na ye ana, nakutaka bato bakutaka, basalaka bamakambo ya batemple, déjà ozwa otravailla mpe na Edingwe na temple moko? Ata na oloba nde nauti oloba, omoni oyo eza média, makambo nyonso moye toloba yango eza te. Toyoka kaka nde tozomona oyo ezoleka na babilili mosusu, tozomona ya vrai, mosusu mpe tozomona ya faux, mais moyen toloba eza te. Ondire okoti kaka kote nangi natuna question. Yango toloba eza te, parce que vieux Edi, na minute vieux Edi avant kufa, chauffeur asuka azalaki na ye, ezalaki kaka Fibo. Donc place nyonso oyo vieux Edi abandaki kozala, Fibo abandaki kozala. Mingi ya koloba eza pe te, eza vraiment te. Champion Lokale, tobungisi vraiment motu, motu vraiment ya motu, tobungisi mpena motu, icône na biso vraiment. Donc motu na motu aza na souci ya capacité oyo ya intimité bazalaki nango na Edingwe. Souci na biso bato oyo toyaka kozwa mwa bacencerence, mwa bakisi, mwa banini, eza boye, parce que babengi nge esika bato ebele bazotuna. Eza bato misusu basalaki bacontrat, afalaki asisa na vieux Edi makambo moko boye, esili te, katani. Efalaki ntango mosusu azalaki na nini moko boye pa vieux Edi abandi maladi, esabi antuka tozela nano eloko wana, tosala yango nakoma bien. Ezalaki na bato mosusu mpo vieux Edi abandaki kocommander, recommander, ekende mpa motu boye asalelo mosala. Sikoyo lelo vieux Edi akatani, bato wana est ce que baza na mutu soki baye babi baye esika ya champion Lipasa akontinue mosala wana? Est-ce ozala na bacapacité ya kosala yango? Yango nde kote makambo ezotelema, surtout bapasteur badale vide esili angai. Champion Lokale, moni kaka ndenge olobi wana, mais biso vraiment, ngai vraiment Lipasa, champion Lipasa, mingi vraiment makambo ya Edingwe. Lelo soki moto akufi, makambo ebimaka par-ci par-là. Ngai Edingwe nde atikelaki ngai, nga nde natikali na makambo ya Edingwe, nga nde natikali boye, nga nde responsable ya misala nyonso ya Edingwe, nga nde ifo baluka nga. Bamosusu mpe bazoluka baclient na bango kaka na nkombo ya Oui, bato mosusu mpe balingi mpe kose faire voir kaka na nkombo ya Edingwe. Mais biso balipasa nde naza boye na Espoir du Congo mobimba, donc toza vraiment na mawa ya icône. Biloko. Asalaki boye, o nasala boye, nga vraiment naa na mawa, parce que eza lokola lelo nde naza boye, soki nakufeli frère na nga biologique. C'est que nosala su mosala te. Oui. Donc c'est que mawa wana ezali mpona miniti oyo, ata moto yango aluki ngai, naosala mosala yango ndeni? Obela baesprit ndenge nini? Yo oza na mawa, mais olingi kaka o te, ngai nde natikali na boye. Oyo nalingi bato bacomprendre ke Edingwe, na moment oyo, Edingwe aza déjà esprit, parce que Edingwe esi atikaki biso, molimo esi ebimaki, ekendaki. Edingwe aza esprit. Oyo bato bakocomprendre, Edingwe aza esprit, ndenge tobeyelaka bahindu Sankara, nde tobeyelaka bamadame Jacqueline. Donc monde ténèbre na miniti oyo bayebi ke tocélébrer quelqu'un moko boye na kati ya monde entier, précisément na Congo. En tout cas, apesi nga na mawa, mais na rappele bino, réponse na ye eza claire. Edingwe aza esprit. Moto oyo nyonso aza na facilité ya kobelela esprit ya Edingwe eya esala makambo, soki ayebi bacode wana, akoki mpe kocontinuer misala ya vie edi mpe erépondre ka, parce que soki abengi ye moko, ye moko akode déjà ndenge nini osala misala. Donc quant ya yo ojuge, oyeba est ce que ye akoki kobelela to nani akoki kobelela to nani akobelela. Donc aboyi, alobi alingi akotamba makambo ya babiloko biloko te, parce que mawa eza na motema, alingi te akotakota kuna mingi. Tozongi esika na club. Oza nani? Nazwa titre moko wana, betaka te moye mpe osouffle eza te, kosouffle te, okota na image na ngai adt. Tozongi epai na yo, maître. Maître, omoi soki na titoka boye bien te po toyeba, maître, lelo okate kosimbana na Edingwe par rapport ya ndenge ozofaire évoluer sport na yo ya kati. Edingwe lelo rate, okomi koraisonner na motu na yo, nani oyo ozopense ke lobi lobi soki osimbani na ye ekosala yo mpe bien mpona yo kotika histoire? Champion local, merci. Père baza ebele, ata grand père akei, mais bapère baza ebele, balokamba si ebele. Champion Lipasa bazali. Tosimana Lipasa oyo obeta, oyo aza na kisi ya makasi. Naza déjà lion, naza déjà lion, naza so mboloko te, naza déjà lion. Lion déjà soki abimi, lion soki aboti déjà mwana, abotaka kaka ya lion. Donc lokamba si boleti bazali, bagrand catcheur baza ebele, bajesaki malema bazali, bango mpe baza baliboso na nga. Bango nyonso nazwaka chance ya kozala na bango, mais regret vraiment ezalaki ya mingi, efai nakutana na icône na catch, champion Edingwe poto. Eza makambo ya Nzambe. Vi ozo représente club, Club ezose préparer ndenge nini mpona arrivé ya corps Edingwe te, matanga Edingwe? Organisation vraiment ezali, organisation vraiment ezali na Sport du Congo. Eza baza bafonde, baza badiscipline, baza organisation vraiment ezali. Bamwana mwa likofi moko ya kobomba mikolo yango kaka ndenge toreprésente baclub. En tout cas, bato oyo nyonso bayaka na bino bajournaliste, bomonaka Sport du Congo ndenge toza vraiment fort. Oui, baza vraiment forme. Espoir du Congo ezobongama kitoko. Club oyo ezomibongisa, babi bango baya na souci, balingi makelele mingi te, parce que ntango moto soki omoi moto auta makelele na ebembe, seki ye nde ndoki. Bato oyo batiaka makelele mingi, seki bango nde. Ah oui, parce que na moment oyo eza moment ya barancune esu te. Quelque soit tozalaka na barancune, quelque soit toyokanaka te, na moment oyo ekomi moment il faut tozala uni, parce que mokili, monde entier ezotala biso. Comment est ce que tokolela Edingwe? Mais mpo tolela Edingwe bien, Edingwe aza kaka te catcheur ya tout va changer. Edingwe aza icône na kati ya Congo. C'est que tous les clubs, il faut tozala uni na batante na biso, na baligi na biso, mpo tolela Edingwe. Esalaki biso bien fort. Le vendredi passé tozalaki na matanga Edingwe. Tokendaki vraiment club mobimba, tobundaki. Lelo mpe tokozala wana lisusu, lelo mpe tokolala wana vraiment, tokolala wana vraiment. Lelo mpe tokozala wana vraiment, club. Nayebi te, champion Lipasa, toke koshite parce que tobaki keke moko kaka mpona Edingwe. Mais ndenge olobi boye, soki tolingi toyeba programme wana, biso topesaki programme oyo, biso tozwaki programme ya likolo likolo lokola bino bacatcheur. Organisation to programme eza ndenge nini oyo esi boflashe mpona tolandaka bino? Bino nde bope programme original, bino nde bakola Edingwe, famille kutu te, po Edingwe azalaka soki ya famille te. Vie Lowinde azalaka ya famille na bango, ntango akomaka Edingwe déjà akomaka ya bino. Organisation eza ndenge? Organisation vraiment, nde na te koloba oyo, Edingwe aza susu catcheur ya club te. Edingwe aza moto ya leta, Aza catcheur ya l'État. L'État nde moto, programme ya Edingwe nyonso eza nde na maboko ya l'État. Donc tozozela nde programme par l'État, mais l'État ayebisaki biso nde ekoya le 5, le 5 nde tokunda, le 8 nde yango tozozela. Et puis na mwana ne, mwana ne biologique oyo na salue en passant, mes condoléances, yemaki Diba na famille mobimba. Vraiment toza ensemble, maître, toza ensemble makasi. Eza kaka ke tozala nde uni mpo tolakisa bato, parce que soki toza uni nde osala biso tolela vraiment monstre na biso, po bato nyonso bazoloba kaka Edingwe, Edingwe, mais oyo akufi, c'est un monstre. C'est monstre. Ngai bolimbisa na betami lisolo. Nakenda jour mosusu na Cameroun. Ntango naotala catch na Cameroun, babi catch Edingwe ezobundama na Cameroun. Baobenga catch, catch na biso ya baafricain, système ya bachinchirichi, babenga catch Edingwe. Donc aza vraiment idole ya Afrique mobimba ya catch, ya style na ye. Nayebi te, totuna nanu moke. Bon, totuna te, mais nazoyebisa kaka bino mpona biso bapandisa moto mwa songisongi mingi. Tokotala mpe nde batente ekobongama mokolo yango, parce que soki atente na bino ebongami malamu te, tokobolola bango mpe. Totala tente nde tokobetaka lisolo mpona ngai na kotamba na bacaméra. Vraiment antoka bolimbisa, na kozala en direct, na kotia te ke oyo na filme, après naya kolongola oyo abebisaki, oyo alela bien te. Te, na kozala nde bakatie bakolela, bokomona yango na TV nde ekozala ezoleka mbala moko na YouTube, ezoleka mbala moko na chaîne na Arc-en-Ciel Télévision en direct. Déjà DG na ngai Tite Elongi apesaki ngai espace, abaki jour ebimbe kobima, journée wana mobimba bakotia spécial Edingwe. TV kozala ouvert uniquement kaka mpona tolandela makambo ya Edingwe, parce que biso nde tolobelaka makambo ya kati ya solo na Kinshasa. Un mot mpona tosukisa. Maboko ya Nzambe mo vraiment ya kosukisa kaka terre nyonso vraiment ya monde entier eza vraiment na matanga oyo tiaka matanga, parce que ezalaka mpe na bato na nsima na biso batalaka biso. Tolongola na biso baconfusion na bapolémique na inutile. Bapolémique inutile na barancune inutile. Inutile. Barancune wana ezalaka ntango tomataka likolo ya ring, mais na moment tokómi na moment ya ebembe, tolakisa bato ke à part barancune tozalaka nango, tozalaka mpe na bolingo. Kokufisa motu moko boye oyo apesaka, ce n'est pas facile. Soki oyebisi bato pene Edingwe azalaki problématique, oyebi so non, Edingwe soki olingaka nde catch te nde boyokana te, mais soki oza vrai catcheur ne Edingwe bokoyokana. Edingwe alingaki nde bacatcheur. Mot de la fin ezaka napesi vraiment mbote na bato nyonso, bamecondoléance. Okopesa mbote nsima, tobanda nano epai na ye, après tozongela mbote epai na yo. Problème eza. Quelque mbote moko toshi. Mbote na baprésident na ngai nyonso, Espoir du Congo, baentraîneur na nga, club mobimba. Obosana mpe tia mot de la fin, mot ya fin, mot moko mpona toshite nango apope. Mot moko ya fin eza ke tozala kaka na bolingo ndenge tokufeli le grand baoba, icône ya catch congolaise. Catcheur nyonso ayeba kose préparer mpona koparticiper makambo na biso moko ya catch. Biso moko tokopesa yango valeur ndenge badiscipline nyonso ezalaka. Toka catcheur nyonso po azalaka na mentalité bien te ya décompréhension, atika to ya tolela yango vraiment na motema moko, nyonso elekaki. Mwa mbote mpona toshite. Mbote na président na ngai Ipasa, mbote na fonde na nga Bolozi, mbote na entraîneur na nga Mabanga. Ngai yango, bambote na président Esprit. Spectre de la magie rouge, charge na bango, l'homme sage. Mbote na baentraîneur Mabanga, mbote na bamaître Benjamin, bamaître Étoile, bamaître Lisasi, bafonde bido ya Bolozi, bagrand maître Kotolo Kombo, sept fois champion de Kasai, kote baza baromeo mala batracteur, bambote na bango libota. Vraiment tozala na bolingo, tosangana, tomona na club na bolingo. Tomona na club mbe kosala bien. Avant nazonga esika ya champion mpona apesa keke mbote, nazorappeler boye: s'il vous plaît, bacatcheur, biso nyonso tokóma lokola famille. Biso bajournaliste oyo tolandela bino na bino bacatcheur, tokóma lokola famille, topesana baconseil. Ebembe ya champion Edingwe eza te ke oye omona moninga dans le vide, oyo okanisa nga catcheur, obeti dans le vide, nakwei na caméra, bata chaîne ebukani. Pardon, tolela yango na respect. Makambo akobeta bato ba dans le vide, beta bete ezala te. Oyo oyeka boye, mama, obetika ku na bandi okwanza kwanza na longo bilamba na miso bato, ezalaka bien te. En tout cas tolela Edingwe na kimia, totika ba désordre wana tosalaka entre nous. Ndenge bosalaka entre bino mpo oya lokanisa nde nga mpe nga aza na journaliste, mais lokola nalanda bino, yango na mibengaka entre nous, parce que tokoma lokola mwa famille. Biso na bino, borespecte biso nde tokoya na baimage. Bino mpe, biso mpe torespecte bino. Image eleka clair, bamona ke toleli ya Edi na kimia. Quelque mbote toshi. Mpe mbote vraiment, napesi mbote na bacatcheurs nyonso ya monde entier, précisément vraiment na Congo. Et puis napesi mbote na baye nyonso ya ngai, club Espoir du Catch, club Espoir du Congo. Napesi mbote président inspecteur fondateur Bolozi. Et puis napesi mbote na bato nyonso oyo balingaka, oyo basoutenaka catch. En tout cas, bosoutenir biso, parce que kaka nde tozoloba, kokufela moto ya monene, quel que soit gouvernement oyamba biso, quel que soit nini, mais baorganisation ya baintérieur ekozanga kaka te. Donc basoutien vraiment, il faut ezala, mpo baclub na club tozobongisa mpe mpo ezala kaka bien. Surtout biso attente vraiment, namoni tous les clubs étant que champion ya Tshangu wana, vraiment. Okontrolaki yango nyonso. Contrôler vraiment. Napesi président Yang 6, président Suzuki, CGD Kingi bamerci vraiment, bambota trop. Mosala nde ezalaka boye. Vraiment, namoni baclub babeti babanderole, bachampion mpe babeti babanderole. Napesi mbote na champion Bidibidi. Namoni vraiment ça va. Napesi mbote mpe na gouverneur de Kinshasa, Mazo Mazo. Nasepeli vraiment, parce que na moment oyo eza su moment ya barancune te, ekomi moment tosangana nanu. Baproblème biso Tshangu basentir vraiment que oui, tozolela Edingwe. Et puis napesi baclub nyonso ya attente ya Tshangu na bavolonté bosali ya kobetisa babanderole. Esali vraiment bien, esali vraiment bien. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Esali mpenza bien ndenge ntango esorganize, ndenge mpe Fune esorganize, Mwamba esorganize, Lukunga mpe esorganize, mpo esala biso bien makasi. Ngai mpe nasepelaki. Soki otamboli na banzela, omona babanderole par-ci par-là. En tout cas, ezosala bien na biso bajournaliste ebele makasi. Tozomona bango na babanderole, ezosala biso kitoko makasi. Tokomi na suka ya émission na biso. Tokoshi te boye te. Soki tolobi vieux Prosper Bakine, tozolela bapolo mpona tokende kolela vieux Edi na bapolo wana. Esala bien, babanderole esala bien ya basoutien. Vieux Riki Tola, bapolo, babanderole ekosala biso bien. Kasi Chanel Bakine mpe tozolela, tolela vieux Edi elongo. Président Abdor Etina, mon colonel Baramoto, mon colonel Baramoto, en tout cas yao yango vraiment, mon père, kote ozali mpe na boseli te koloba bongo. Vraiment, nakomi na suka koloba ke vieux Edi Engende, papa social, yao yango oyo. Kasi nalobi Edi Engende, yaya baleki. Ndenge moko vieux Nzeza Nzeza, mwana France ntongo, yao yango mpe lisusu. Nakomi na suka ya émission na ngai. Nashi te kolobaki, nabwaki bureau tekini na mo DG, DG Tite Elongi, oyo andimi apesa spécial journée kaka mpona champion Edingwe. Esali bien makasi, elakisi ke on est ensemble vraiment. Mo DT Papi Fala, tokotravaille yango elongo na yo mpe Jonas Maza Weljoyo Zik, Benjamin Mosiboni, Angelique Die Mosiboni Weljoyo Zik, Jonas Miranda, Joseph Diane Omoi, mwana 11 ans na bangenge ya mikolo, famille Eyamba mobimba mpe famille Onyangunga mobimba, Mimi Shungu Mutambongo babombaka ye te, Ani Claudine Mutambongo babombaka ye te. Nakomi na suka. Beramin Kamba, motema ya